Tout le plaisir pour nous de vous retrouver encore après 2 jours d'absence. Nous sommes là devant vous pour vous tenir compagnie. Mesdames, Messieurs, bonjour, bienvenue chez nous. Bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez capter cette petite vidéo qui sera présentée par moi, votre humble serviteur, Dekare Bashia, Mobali Sango, garçon par choc, l'homme de Boya et Makambo eza, grande major, de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Abonnez-vous sur notre chaîne qui est Vérité News officielle afin de rien rater, afin de rien louper. Moi, on m'appelle déjà Dekare Bashia, Mobali Sango, l'homme de Boya. Ah, Boya. Makambo ezali moto na Vérité News, garçon na Vérité News yaka nde Dekare Bashia. Un grand merci na yo, un grand merci na olinga biso oyo mpe basabonaka awa na oyo mpe non basabona te, mais batalaka biso na bafenêtre. On vous dit un grand, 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 grand merci chez un grand merci à tout le monde. Balinga biso, balinga biso te, bango bakosala effort ya kolinga biso te, ya semblant. Babi bolingo mpe ya semblant mpe ezonga. Ngai nakoboya yo ndenge nini? Soki bakangi yo, mpasi na ngai nakobomela mabe komela yo te, po un jour kisi na bango ekopola, po ntango ekozongela ngai yebaki nalingaka yo ya trop. Gauskebe ozolinga moto alingaka yo teke bomanga eza moto. Tala eloko oyo bao etondi ye. Voilà, bienvenue, bienvenue. C'est une façon de vous dire bienvenue. Nous sommes déjà tous dans la féerie le 17 mai, jour pour jour, l'entrée de AFDL, voilà, je crois. Voilà, AFDL, ouais. L'entrée de AFDL, jour pour jour, AFDL, bakotaka lelo, likambo nde esalamaka mpenza lelo, likambo yango esalamaka lelo. Babi likambo yango esalamaka nde lelo. Pardon, je connais le Congo avec M. Thomas Louaka, il a expliqué biso likambo nini esalamaka lelo. Babi likambo mpenza esalamaka lelo. Likambo mpenza ezalaka nde lelo. Likambo ezalaka lelo. Donc voilà, la journée fériée mpona biso bacongolais, biso tokala Kisasa, biso tokala RDC, lelo ezalaka journée nationale ya férié mpona ya entrée ya AFDL oyo abunda mpona mboka oyo. Si, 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 Henri mwana Congo, lelo, lelo, lelo na tope mawa, topesa lokumu na Mzee. Mzee aboya kozala mowumbu ya bana, aboyi identité ya bana Congo, awei. Voilà, paix à son âme, Laurent Désiré Kabila, l'homme, le président, l'ancien président de la République démocratique du Congo, avec par bateau, un changement mboka, balobi, drôle la bango kaka, paix à son âme. Voilà, yango lelo tokolo mpe tokanisaka ye ata liwani yaka nango le 16, yaka le 16 janvier, mais le le entrée AFDL, armée défenseur d'un nom, bayebi défenseur AFDL, expliquer nga, j'ai oublié, voilà, ça date. Voilà, nous sommes déjà là, nous sommes pour vous tenir compagnie. Un grand merci à tout le monde balinga biso, okoti olike, okoti olike, parce que makambo ya kosola lelo ezali matière ekotaki banda lobi, toyaki banda toyoki kuna epa bamide matie kiti. Bref, tobeka na kosola likambo parce que le micro azaka garçon ya Bluetooth, amonaka garçon ya Bluetooth osamanaka te, Bluetooth 4 nga na micro garçon ya Bluetooth, tozoyoka elongo na Bluetooth. Lelo koloba mingi mbanga mpasi, mpo makambo mpenza koloba lelo eza ebele. Faut toyoka baaudio, toyoka bavoice, après toye mpona nde toza mpe boye. Il faut tokóma na niveau que numéro combien? Il faut tokóma na niveau que, attendez, cherche. Bluetooth connected. Voilà, connection, YouTube connection. Ozo comprendre, à un moment donné makambo ezali, toyoka na audio tokoloba na biso, tobanda na partie 1 mpo bakabaki bapartie. Santé bien, maman. Nabengi yo parce que omoni nga alingana na baproblème te, yo oyebi, ocomprendre ye mama. Donc nakose respecter nga, kombo na ngai ntangama na bainternet te. Oyebi ke ngai, yo moto oyela ngai la dona na ndako, yo moto oyela ngai. Oui, sera na kutu kuta ano osali te, ano bien te, oyela ngai ke non seveni ngai esimba nango te, mais bagu na yo batatouage. Lingana petit oyo laa na ye nazwa ye, je crois abetelaka yo. Abetelaka yo. Même jour wana boyaka. Bakomi épisode 1, moteki Princesse Illustra. Princesse zwaki tiaka okokoteka bafili, makambo ezali. Princesse yaka, tu es convoqué. Princesse Illustra ya batrone, yaka, okoma commissionnaire. Bato bakemo baza ebele, bato bakemo bomote ya batrone, mets toi. Tokende bashisha wana, azongaka na pokwa. Azonga, tosala mpe ndenge ezalaka kaka, eleka nango, tikala mpe bongo na privé, ocomprendre? Naboya nanga mpe tanga na mbala oyo moi seri makambo. Bato bayebaki kote nga na bima na ye, mais bamibali na ye nyonso oyo abima na bango na internet eyebana, mais ngai mpona barespect na ngai, mokili eyeba nango te, mpo nayaki na vie privé nanga, nayaki na mwasi na nga. Oyebiki nga sikoyo namonake akoboma na vie na ngai ewa, ocomprendre? Jour tosala shopping na ewa boye, ntango na ewa abenge na pele video, apona bilamba na bazara banini. Nga nabi: "Ah vie, mwana mwasi oyo nabamba ye, naleka kuna jipe." Sikoyo asala akotanga badoute, oyebiki eleka nango mpena mwaka vie abenga sikoyo ye, abenga ye lado nango awanganinga, awangani ngai seveni wana nakende we boyeboye, parce que eloko oyo oyebiki ezalaki olia naliango kuta kobanga. Bawi nga kuna liango kutu ya kobanga, namona kuna nazwa maladi te, ah naza te capote mpe te, eloko te, comprendre? Mais ye siko akoanzima taka eza passé, asali ko awanga nanga kitisa ngai, esimba te, comprendre? So bozala kaka, benda ye matoi, pardon. Ayebisi nini? Ayebisi akiti osepana lika epai yaki. Gise mon vieux akitisa ngai ke non, nalala ye te. Lokwa asombela ye motuka, wana komo olengalenga ye. Ezalaka te. Moni moto nga natikaki nabi na ye ladona, omoni moto amona moto akaka na wa moto awa respecte eloko nini na ozwa po mokili ebaki nalala yo na organi nao nini. Ntango yoyaka na ye, azalaki nao bien te, azalaki nao bien te. Ntango yoyaka na ye, azalaki nao bien te. Ah, eya mpasi na bana kinia. Kitoko. Santé bien. Ah na. Boni? Kitoko. Oyebi petit wana oyo na siba wana, na lemba wana, oyo nani, oyo polisi ayelaka ngai? Oyo théâtre wana? Ah, ladona wana. Ah. Donc oyo na siba oyo kunga kubakepi mpana bango bakepi lipanda, nabengana ye kutu vite pakende. Non, d'accord, ok, pas nani. Ladona wana. Ah. Donc oyo na siba oyo kunga kubakepi mpana bango bakepi lipanda, nabengana ye kutu vite pakende. Yo mpe idée na ude ezalaka ye te. Ah. Namonaka ye kaka saleté, batatouage na ye, babutoki bato, oyebi ke momi yango awanga na nga awa. Ah, awanga nga na siba ye te. Mama. Papa. Yesu. Biso nyonso toyebi ti aza na palin, aza na princesse. Après azonga yango ye moko abeta babeke moko, eza na siba ye te. Hey. C'est normal, oloba nde bongo, ye mo amiyebi na motema na ye. Tozalaka ya kasi toomela bashisha. Na bongo bashisha oyo ezalaka, apo bakendaka bango nyonso, ye azongaka ye moko, aza lipapa na boyo moko ya rose sans kabine kutu. Nga kuna bala monaka ye kutu wana, banga fere otoa maladi te boye, monaka ye kutu bien te. Sikoyo asokoma kama mabe, akomi maladi nanga moko boye, oyebika kotanga motu bakeo na simba eteke na alobela kombo na ye melisa basi na nga maya kozala. Yaleki peso akenda Londres wana. Oni. Kitoko. Oni. So na condamné, nayaki kutu na mposo se présente te, po ntango natali ka profil, namoni bamoki eza yo. Yaya, tosungana, ezala mbala liboso mpe ya suka kokomelanga te, kokomelanga te, koprofite te, mpo yaki aza te kokomelanga message. Yaki ata aza na sa kundaka mobali na nga. Ah bon? Oprofite okende koloba babêtises, tokutana ya vite, okende koloba babêtises. Yo mwa mobali, ata kutu makambo nyonso olobana epesa yo bénéfice nini? Owaka na mposo détruire dia motu ka boye, na comprena bino te. Ba jeune garçon boza mitema mabe. Ah. Ya solo. Otanga vocal moko lokola te otongo kaka. Nayaki kutu na mposa se présenter te, po ntango natali ka profil, namoni bango eza yo. Yaya, tosungana. Ezala mbala liboso mpe ya suka, kokomelanga te. Kokomelanga te. Koprofiter te mpo yogi aza te kokomelanga message. Yogi ata aza na sa kulaka mobali na nga. Ah bon? Oprofiter, okende koloba babêtises, tokutana ya vite, okende koloba babêtises. Yo mwa mobali, ata kutu makambo nyonso olobana epesa yo bénéfice ayi. Owaka na mposo détruire vie ya motu ka boye. Na comprena bino te, ba jeune garçon, boza mitema mabe. Ezaka tosala no relation te, ko tokutana ya vite te, tosolola ya vite te, okende obeta bamasolo moko ya lokute ebele ebele ebele. Nga na trompe, nga aza mwasi no mpona trompe. Ezala mbala suka mpe ya liboso, osalelanga message, okomela ngai te na camarade no te, na camarade no te. Ata yoki akufi, kokomela nga te na camarade no te. So bozala na yebi, bozala na nga te, kokomela ngai te. Ezala mbala suka, na répété, na répété bien, naoloba ngo ti ata so nakufi, kotianga RIP te. Ya solo. Mama, eza lelo nakomeli oyo toyebi te, natali osali na enregistré foto wana, okomeli ngai nini? De un, nga na moto bilobela te, ocomprendre? Ntango gi atuna nga, na baolangana te, nayebi ndeke mwana mwasi azali mwasi na ngai te. Nalala ye déjà mbala moko na Lemba, eza vrai. Ozolanga nango bwani, faut assumer. Ezali mwasi na ngai te, mais tosibana na Lemba mbala moko déjà, eleka. Ye mwana abenga ye mpe natuna ye, benga na panza yo sango wana, bagenre bagarçon bongo te, ocomprendre? Oyosanga vocal moko lokola te, otongo kate mwana vite fait. Ntango oyaka na princesse, okenda kozongaka te, tosibana ota mpo okenda na butu wana na Lemba. Na siko ndenge olataka mpe de l'épreuve, tozala bato ko yebaka korespecter mpe bato ya moto wana, motaka na yo, yebaka korespecter ye. Nayaki koni. So na condamné mpenza à 100%, na condamné à 100%, so na condamné. Bon, to nayoka yango molomolo, nakanga na bluetooth ekita se. Mesdames, messieurs, avec beaucoup de respect que je vous dois, je voulais parler de cette histoire parce qu'à un moment donné, il faut apprendre à respecter les gens. Le respect, c'est très important. Tout le monde a un passé, tout le monde a un présent, tout le monde a un futur. Donc, so ba Français batiaka le passé, babaka le passé mutu fo ezala. So ba Français batiaki, Nzambe babaka ke présent mutu fo ezala, po Nzambe epai bike, il faut présent ezala. Vie ya moto actuel, yango na vie ya moto alobi mpe te. Je dis, je le répète, balala na baimmeuble, base retrouva libanda, balala libanda, base retrouva na immeuble. Vie ya moto lolenge nyekese, lelo ekita, lobi emata, lelo baseka, lobi bakumisa. Donc la vie ya moto edépendant na Nzambe. Soki vie na biso bandaki kodépendre na biso moko, to mpe bandaki kodépendre na baboti na biso, to mpe bandaki kodépendre na qui que ce soit, peut-être bato ebele bango bazali, bazalaki bongo te. Na bareloko na baka biso, toka na ministère ya condamnation te non plus aussi, toka na ministère toyaka mpona na leçon morale, mais plutôt on vient pour notre point de vue et surtout dans une histoire eza na malamu te. Notamment cette histoire, c'est le pirement bêtise. Cette histoire, c'est pirement bêtise, mon frère, sérieux. J'ai d'abord joyeux anniversaire à Lelo, que du bonheur à vous, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Nos sincères condoléances aussi le plus attristé là-bas tout, tout, être cher là-bas, nous sommes de cœur avec vous. Courage, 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 ça kimia, que shalom eza na kati ya bafamille tout baza éprouvé, parce que kobungisa être cher, c'est pas facile. Donc voilà, nos sincères condoléances le plus attristé na bafamille tout. Donc voilà, bato oyo mpe bazobala lelo, heureux mariage. Bato tout bazobala lelo, heureux mariage à vous. Bato bakoprofiter peut-être na férié. Parlons de cette affaire. J'avais connu un problème de téléphone hier la nuit pendant 18 h si 1h, téléphone banda opela te. Quand je suis connecté lelo, namoni vidéo oyo nana makambo na bakabelo kutu enamoni vidéo et puis nabekana koya na awa. À la base, tout le monde a un passé, notamment la dona mututu na babiso tovandi awa. Biso tona bale passé. Soki toyebaka ke, soki toyebaki, peut-être lelo tongo tosuka na bayoutube, mais bato mosusu totraîne na bango na le passé, tongo totraîne na bango te. Je vais vous choquer. Bato mosusu totraîne na bango peut-être na baquartier, na baécole, na par-ci par-là, so toyebaki tosuka lelo na réseau sociaux, na bayoutube, tongo totraîne na bango te. Bamosusu, mutu to ana erreur ya vie na ye. Tout le monde ana erreur ya vie na ye. Laisse-moi te choquer, mon frère. Peut-être cause erreur à la donne. Peut-être. Pourquoi peut-être erreur à la donne? Je dis bien peut-être. Pourquoi la erreur à la donne? Yo moko oza conscient. Tout ça sentiment te. Yo moko oza conscient ke bobima na bino na ladonda na le passé, ntango azalaka nano eloko te, ntango azalaka na zozo muswamba, ok, c'est bon. Ntango abandi vie sika, oluka vie na ye, eza problème te. Mutu to amekaka par-ci par-là, parce que soki ozomeka te, koyeba ndenge okotrouve bonheur ndenge. Il faut meka gauche, faut meka Simon, faut meka Pierre. Laisse-moi te dire, peut-être à l'époque ntango ladona bandeki komeka, bandeki komeka par-ci par-là, andeki komeka, peut-être epano ekosimba, mais dommage, epano mpe esimba nango mpe te. Yo moko oza conscient ntango place yo moko na yo moko na yo moko oyo elobata benite ekala mama pasa, yo moko na yo moko, yo moko na yo moko. D'abord soki obi ke navanda, naza na vie nanga giewa na poto, bato babengi appel vidéo, nabi na vie nanga ke nalala ye, ok, c'est yango problème mpe te. Kobima na moto, yango problème te, yango grave te. Kotraîner na moto, c'est pas un problème. Oh, yango grave te. Bato mosusu bakenda na baike, naleka nanga, nakota nanga na liste ya ba ex na ye, naleka nanga kaka naye nanga bolingo te, kaka ke naleka nanga kaka, babenga mpe ex na ye, naza nanga de passage. Je suis naye nanga te, balinganga to dakoma te, nayebisa kaka ke nazala naka ex ne, un point, c'est tout. Les restes, ça ne regarde pas. Po tozonga mpe nsima, po na dossier ya princesse, entre parenthèse, na dossier ya princesse, so ton princesse amemelaki yo la dona, oui, bande olinga ye, peut-être ozalaki no préférence ya princesse te. Na mpe na camarade nanga, ça arrive. Babiso tout nyonso topesa bapasi, bapesa mpe biso bapasi epa bato. Na azwa pasi te. Tout le monde a été passé par quelqu'un, tout le monde a été teka mutu. Biso bato tekana na bastatut oyo, toteka bato peti, toza oko na réseau sociaux, otie photo na otie photo na statut boye, vie no nasepe na petit oyo, ah, wana masa nango ki oteki ye, batie mpe ekendaka bongo. Wana ku faux débat, likambo koteka to koki kobima na motu, ya nango grave kuti. Wana kutu lala pongi, totie pembeni. Ntango bamemelaka yo la donne à l'époque, mpona comprendre que vient na baréalité, peut-être yo se servait na la donne comme sentiment instrument sexuel na yo, mais pas dit oyo bapesi considération. Peut-être côté ozalaki torchon, mais côté kuna komi serviette. Ozo comprendre? Peut-être ntango azalaki na yo seven, soki seven, ntango azalaki na yo, peut-être à l'époque omonaki ye serviette, omonaki ye torchon, mais ye Guy amoni ye serviette, apesi honneur, apesi respect ya kibomwasi. Mwasi nyonso alingaka respect na considération. Oyo la donne azwaki epai na yo te, azongo epai ya Giyewa, respect na considération. Mwasi nyonso alingaka baconsidérer ye epa mobali na ye. Bato bamama baotalanga, bacontredire nga te na vérités officielles. Mwasi nyonso alingaka considération na attention na affection. Soki ye Guy apesaki lado na affection na considération, peut-être epa na yo opesa yango te. Peut-être epa na opesaki yango te, yo ozokaki kalimbele vite fait, ozokaki kakatula soif à l'époque. Oui, eza yango mpe problème te. Tout le monde a un passé. Bato mosusu baza na baerreur ya bavie na bango, bato mosusu mpe baregreta mpe le passé na bango mpe te, etangamaki, eleka nango mpe kaka bongo. Mutu moko azalaki na le passé, na le passé rose te. So na le passé rose, c'est que futur mpe eza mpe rose te, to mpe présent eza nango rose te. Baerreur bato mosusu basala peut-être dans le passé eservant bango comme de support mpo na lelo bapréparer avenir, mpo na lelo bapréparer avenir, bapréparer avenir bango moralement, spirituellement, tout ça compte. Mais aujourd'hui, quand toi tu viens pour la faire voir biso ke obima na lado na oke, ezala propre te. Mutu nyonso abima na mutu kaka, okoma mutu ya grave te. Kobima mpenza na mutu ala pongi, c'est pas grave, c'est pas grave. Kobima na mutu yango grave te. Si bamema princesse, amemelaki yo la dona mpo akomaki goût na yo ezalaki bagoût ya la dona, oui, azalaki sali te. Oui, koza sali te, yango problème te. Koza sali te, yango problème te. C'est pas les babengaka nini, l'extérieur qui compte, c'est l'intérieur qui compte. Soki azalaki sali te na ndenge omitie, nde omiplace, so yango obima na ye te, soki opréféré na makambo na ye, soki opréféré na makambo na ye, seke mpenza okoleki mpe mwana mpe, on dirait mpe c'est bon par rapport nde mpe na bagoût na nga, tatouage boye, c'est bon, c'est bon. Mon frère, quand tu viens à la télévision, nga nde sepesa na dossier no, oa conscient, tozonga na bavoice, oa conscient ke. Ya Giewa, donc wana mwasi na nga. Cela veut dire que yo négligeaki kuna, bapesi nga considération. Attention, na ndeko koluka peut-être mpona opesaki nga nonga te. Wana garçon oyaka na olalali nano bafia po okende poto, parce que kuna bakomi, kuna bapenga place ya kibomwasi. Ye sana osande na wangano te, na wangano ozo comprendre. Soki epa na yo onégligeaki la dona, epa kuna epa Giwa apesi considération, yo moko oza conscient. Nga so nyonso otambwisanga, olamusa dossier na moma oka yaki aza na mpasi. Po anini na moma oka yaki aza na mpasi, yo kolamusa dossier? Soki ozalaki faux petit, soki ozalaki faux petit, obanda oluka occasion ya kose moquer na vie na yo. Eza neti ose moquer na yaki indirectement, ozoseka mpasi ya moninga, ozoseka mpasi ya yaki. Baso banda koseka mpasi ya yaki te, ongo olinga te osalir mwasi ya yaki. Bon, lado na beta koma yaki na lipeka, lado na beta koma yaki ye wana lipeka. Mais ntango oyeli biso avance oyo, ezalaki nabimani na lemba ye nango problème te. Eza pe moko bakuti, eza nango ku problème te. Lala noku pongi wana mpenza, pongi ya babebe, lala lota pongi fininga na mutu ya nango grave te, parce que soki bato, soki la dona yebakaki akoshite peut-être na yaki abonze mutuka, abonze makondi, akoma mpe akoma na stabilité. Boko mutu toluka stabilité, mutu jeune fille nyonso na jeune garçon nyonso balukaka stabilité. Ti la dona koya liva kobeta yaki na lipeka, seki yaki apesa stabilité, apesa ye repos éternel. Je te choqué, seki yaki apesa ye repos. Mutu nyonso alukaka stabilité, nyonso alukaka mutu afutelaki ndako, abwaka ye mutuka. Na ndenge ya Kisasa orulaka, c'est grave. Na ndenge ya Kisasa so orula déjà, c'est bon, mpo bamiso barula bango na poto yango problème te. Biso na ndenge ya Kisasa orula nde na ndenge ya Kinshasa, c'est c'est bon par rapport babwaki yo, babwaka yo ndako, babwaka yo mutuka, otya carburant chaque jour, obimaka mpo omelaka chaque jour. Nzambe asala oyo yaya bokoso yango ezala nde sikoyo biti nini oyeli biso bavoice oyo na réseaux sociaux wana? La posala mpona conversation yo na princesse eza ya sika, eza ya kala te, eza ya sika. Zela nata na profil ya princesse illustra photo oyo ya princesse ozoswane oyo, video wana eza ya sika. Oui, eza koko bala te na fête ya nani, ya nani ya coquette. Yango photo ya princesse ya sika, ya photo ya princesse ya sika ya WhatsApp na ye. Donc sikoyo, c'était quoi ton idée? Tu es venu juste kosalir yagi to ye kosalir princesse to ye oye kosalir la dona? Mpo la dona kosalir te, parce isi babi bato bamonana babolumbu ya nango problème te. Wana kutu kolala ponge na problème wana eza sens entre les deux personnes, on n'en disconvient pas. Mais le fait de venir ça sur la télévision et nous expliquer que obima na, en plus sans pudeur, viens non, soki vraiment soki bino na poto nde bana problème, eh donc bato poto bana baproblème ebele. Namoni viens na place, ata na place ya passe réellement, ça vient na mpenza na place ya passe, oye na réseau sociaux mpona osalir mwasi te. Oui, baladona baza banerf solide, baladona ba banerf solide na bamobali kuna na kasho so mpe na biso yaki yango akoma so mpe wapi koto makambo ebinaka na réseaux sociaux. Qu'est-ce que vous en faites dans cette fille? Aza pauvre, afayaka luka vini kaka na théâtre, nde bafini nyonso bayaka luka vini yango na théâtre, adeboyaka lokwa fi nyonso. Soki princesse atekelaka yo ye, ya yango mpe problème te, mpo baakopi na princesse bape bakarte mosusu basala entre ye na princesse, eyebi kaka bango mibale. Moto nanga déclaré oki elobela na bacommentaire, moto abeki princesse azaka mabe te, aleka mabe te. Laisse-moi, je vais vous choquer. Biso nyonso nde toka bacamarade boye, toyoka, tobeta na bapike, batonga, totonga na bacamarade, toyokaki moto atonga ngai, ye palinga ye pakaki ndekaka atonga nga nakiabi te. Ezala nango kutu grave te, ça arrive à tout le monde, ça arrive à tout le monde. Babengo peut-être zozo, babengo peut-être muswamba, babengo peut-être ozwaka te, babengo bakombo tout, on te traite de tous les noms, ça arrive. Nde pensé babi kaka ke départ komona mutu akoma fier, eza constat, c'est parce que eza copine na ye, eza constat, eza kutu grave te. Ope la dona alobaka mpona princesse na absence ya princesse, personne le sait. Pour preuve, à la base princesse na la dona babanda kosolola pe te un moment, toyoka moto nyonso na réseaux sociaux, qui le sait pas? Babebana pourquoi? Entre parents de Thérèse. So peut-être la princesse abikaki depuis akoma na mutu, akoma fier, ya nango grave te, ezelo ya grave ezana te, parce que mutu na bana mibali kutu na biso badeka oke e. Ndenge na azwa neti azozo muswamba. To babeta so bapike yango. Yoka yango. Bozelo ya sika. Neti na mise kuso na mise kutu likambo ya kotonga to ya ebomaka kama ebomaki camaraderie lisusu te. Jamais luvunu. Na so na kosi. Likambo ya kotonga na mise eboma nango so ekufa. Amitié ekufa na kotonga te. Po kotonga, tout le monde atongaka mutu na absence na ye. Ça arrive à tout le monde. Ça veut dire que ba vrai bakoma mwa pasi. Ba vrai mama mwa pasi. Mais la donne pas qui obligée kati ndimaka ke yo bima na ye. Elle n'était pas obligée. Elle n'était pas obligée à dire que te po déjà et pas na yo on négligeaka ozwaka instrument sexuel na yo. Ozwaka ekatula soif na yo, bomela bashisha, bochila, bomela bashisha bino, bacigarette, bawhisky, ekota esengaka ekende bongo, ekenda nango mpe bongo, ya yango propre te, ya yango grave kutu te, wala mpe grave te, wala kutu faux débat, ya yango grave te. Mais si okomi sikoyo na niveau ya na réseaux sociaux oyo abongani yo te, abi botraîna vite fait, faka lwakaki bobima to bolalana, on n'était pas obligé. Abikaki bobima, c'est tout, c'est tout, c'est bon. Mon frère, libanga ezwi ndeko chaku koseka te. Likambo ekomela ye diabète ke ekomela ye. Likambo ekomela ye te ke ekomela ye. Vie, la vie des réalités. Vie, tout se paye ici bas. La vie des réalités. Bakana bakoma leto bakoma pe yango. Bakana balala na bandako te balala na bandako. Bakana baza bamata miniature bamata na miniature. Quand tu veux te faire star, tu dois assumer. Mpona yebi biso matière babengi princesse moteki oya na okabongo nesi kutu princesse angani kutu faux débat po lisolo babanda kosola entre princesse na la donne à l'époque, personne ne le sait. Ah masa, peut-être ah te nana mpo bauti poto non, et ça arrive baso bapesa so bapasi nango aza pasi te na YouTube atoba mosati oyo aza pasi na YouTube te, atoba mosati, toba mosati, tombola mosapi wana mpasi na YouTube te, tombola mosapi. Babiso mpe toteka bato mpe na YouTube ati toteka mpe tota oyo likambo monene boye boya ye makambo eza toteka mpe bato ti nalingi petit to petit to osala mpe travail mpe olali bina file maîtrise charisme. Moi mpe foza na maîtrise ata olala moteur grave. Est ce que ezaka importe leso na télévision? Est ce que ezaka importe leso oyo ezakaki obima na la dona na moment oyo mobala dona aa na prison? Emo bozala mitema malamu, bozala ba sans cœur bongo mpe te, bozala yango mpe ba sans cœur bongo mpe te. Non, ça fait pas beau. Non, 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 s'il vous plaît, mesdames, messieurs, bozala mpe ba sans cœur bongo te. Nakomi wapi? Naza bozala ba sans cœur mpe bongo mpe te. Soki mana moto à l'époque yango problème te. Tout le monde a un passé, tout le monde, motu to wana le passé. Bato mosusu bazalaka bamikala, bato mosusu lelo bakoma. Moi, j'ai été surpris un jour na ndako ya youtubeur mo akape na succès abi dekake kopalangana te so na traînaka na ye te nana koma mpe lelo te. Nayebi ko youtubeuse mosusu basola te na youtubeuse mosusu abike nga kutu la plupart de barelation na tika yango ebele to baopportunité, c'est grâce à cette youtubeuse. Nayeba akotala ngo akokebeka olobelanga bayeba maloba abiso nakoma na baouverture baopportunité parce que nakangamaka na ye mwana ya mwasi abiki edekaka nga ko kopalangana te efaki ekika histoire ya vie na nga fe naleka boye mpona koma na kote boye. Tout le monde a une histoire. Soki peut-être mutu soki omoni yoka partir, soki omoni ex akoma owanga na ex de ce que ex aza na bêtise. Mutu moko te oyo bakitisa ekaleso, excusez-moi le terme, mutu moko te oyo mutu akitisa ekaleso so baboni na nzambe etaki kaka jamais bobetana kaka te. Lokuta luvunu ata bobima lisusu te, so bokutani aya ndeni boni kala oyo okenda okolia ekenda bongo dans les bonnes na ndenge ya ambiance, na ndenge ya mouvu, na ndenge ya vie kaka. So kutu mutu kutu ex na yo kutu bobwana bokabwana, so okutani quelque part na fête to mpe na matanga so mpe wapi yango, so bomeli kwiti esengi boke bokende na makeke na masisi bokokende mpo ani ex na yo yaya awa oboyanga butu ya na bakolo nango. 1 heure ezalaka, 2 heures ezalaka, 3 heures ezalaka, 1 heure ezali, 2 heures ezali, 3 heures ezali, 4 heures ezalaka toko ba 5 heures, ba heure wana ba heure crise. Soki ozalaki ex ya malongo, ozalaki histoire ancienne na kala, soki histoire ancienne na kala, peut-être okenda mabe déjà na la dona yoko alingi yo nde esu na makambo na ye te. Parce que lelo nalobi ke nayoka bamakambo nyonso loba nayaki mpo na nkombo na nga, esala eloko te, ni chaud ni froid. C'est que makambo obetela yaki, yaki atuna mwasi, peut-être la dona pa wanga te que oui, à l'époque na banda oluka vie, nakoignore yango mpe te. Ya l'époque na banda oluka vie pas déjà principe ya conflit bolala ya nango mpe prendre te. À l'époque na banda oluka vie na nga, nayebaka te nakutana yaki na nzela. So nakutana na yaki peut-être avant yo, est ce nga na nabima na nga na yo te? Vie ke mokili eza na réalité, vie eza na baréalité yango. Peut-être tobima, peut-être yango là. Je félicite toutes les filles oyo balobaka vérité, na bagarçon nyonso babaki nalala fille, nalala fille, nabima na garçon, nabima na garçon. Il faut dire la vérité. Ton histoire, ça peut te sauver quelque part. Quand tu es véridique, quand tu es vrai, so likambo ebimi na réseaux sociaux, ayebisaka nga déjà ke histoire eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Nde histoire ya Ladona esali niso abi ke yaki atuni, areponda ye. Yo mo oza consoli ke obenga appel, babenga ye appel vidéo, amonaki ke nalala pe ya bagarçon boka mpe boka kilo te. Boni? Tozokaka na première fois. Santé bien, mama. Oyo bapropos oyo soki eza princesse na seven yango baosolola, aopesa rapport ya nani bengaki nani, aopesa rapport ya Ladona, yoka. Santé bien. Nabengi yo parce que omoni. En plus, intention ya seven ezalaki nini? Obengi princesse, bosolola, mais ozo enregistre ye. Ozo enregistré pourquoi? Oyela na réseaux sociaux, oyela enregistrement princesse na réseaux sociaux pourquoi? Pour l'humilier kaka, po olazaki bode princesse na Ladona na amitié vrai te. Oui, tolo bango bongo, olazaki la Dona na princesse na amitié vrai te. Nga alingana na baproblème te, yo oyebi, ocomprendre ye, mama. Donc nakose respecte nga, nkombo na ngai etangama na bainternet te. Oyebi ke ngai, yo moto oyela ngai la Dona na ndako, yo moto oyela ngai ye. Oui, chéri, na kutu kuta ana osali te, ana bien te, oyela ngai. Eza problème te, eyala moke masali te, eyala ku problème te. Loka moto loka toyaka TV sans bilamba te, ata na flou, mais naka na elamba na bombaka da elamba, ata na flou, nayaka kaka na elamba na bomba elamba, eya problème te. Kozala sete nango pour problème te, faux débat. Ke non, seveni ngai esimba nango te, mais bagu na yo batatouage, lingana petit oyo laa na oye nazwa ye, je crois abetelaka yo même jour wana boyaka, tumela bashisha wana, azongaka na pokwa. Oyisenga ya azongaka. Azonga, tosala mpe ndenge ezalaka kaka, eleka nango, tika bongo na privé, ocomprendre? Naboya nanga mpe tanga na mbala ye moi seri makambo bato. Mais on dirait 7 mposa la Dona esila o te, 7 mposa la Dona esila te, 7 mposa bakiti. Faut expliquer biso na live ya TikTok, yo mposa la Dona esila o te, po niveau solo bana crainte boye na bolingo la Dona osala ba potion boya makambo eza. Bozalaka na position nini? Bozalaka na position nini na makeke yango ya masisi ya manono? Bozalaka na position nini? O seven aza kolela boye, toyoka voice. Kute nga na bima na ye, mais bamibali na ye nyonso oyo abima na bango na internet eyebana. Mais ngai, mpona barespect na ngai, mokili eyebana yango te. Mpo nayaki na vie privée na nga, nayaki na mwasi na nga. Oyebiki nga sikoyo namona ke akoboma na vie na nga. Basi ya poto, osala attention. Mibale no ntango bayaka Kisasa, bayaka nde kobima na bafille ya théâtre, na bafille ya YouTube. Faut faire très attention. So moyena Kisasa, bafille ya poto, bafille ya poto, c'est le moment bobeta baya bapasha ndo bayaka na Kisasa, bayaka nde kolalana na bafille ya théâtre na ya YouTube. Pour votre information, en passant. Ai. Ewa, ocomprendre? Jour moko tosala shopping na ewa boye, namona ewa abenge na pele vidéo, apona bilamba na bazara banini. Ah, vie mwana mwasi oyo babamba ye, naleka kuna vie mpe sikoyo asala akotanga baduti. Oyebiki eleka nango mpena mwa kaka vie abenga sikoyo ye, abenga ye lado nango, lado nango awangani nga, awangani ngai seveni wana nakende we boyeboye, parce que eloko oyo oyebiki ezalaki kolia, naliango kuta kobanga. Bah oui. Tout le monde a le passé, mutu nyonso aka na le passé. Fa le passé existe, présent ezala, futur mpe fo ezala. Yaya, grave eza te, eza te. Nyonso alala na mutu kaka po à l'époque peut-être faki to yaya normal. Kakuna liango kutu ya kobanga. Namona kuna nazo maladi te, ah, nasa te capote mpe te, eloko te, comprendre? Mais ye siko avant mataki eza passé, aza po awanga nanga kitisa ngai, esimba te, comprendre? So bozala kaka, benda ye matoi, pardon. Ayebisi nini? Ayebisi akiti oso epai nani ka epai yaki? Pa Gi, c'est mon vieux, akitisa ngai ke non, nalala ye te. Mama lokola asombela ye mutuka, yango nakoma olengalenga ye. Ezalaka te, moni moto nga. Ilusa ya batrone, ah, tiyaka mobali efalenga ye, c'est logique, c'est son mari. Yaya, mutu nyonso ya respecta place azwa mwa 100 francs place mwa. Tala, tobukana te na YouTube, tozaso bamonga malonga te. Mutu taluka te, nazwa na mwa carte na nga, mamona baso na ntango akoma moko ekochoquer amnanga de carré kobalangana te. So ozwi mwa carte na yo, vandalala pongi. Tozala na bapasi, toka biso ba YouTube, to monga malonga te, bamonga bamiete yango. Tobotala bachaîne na biso YouTube, un cas bafuta 0.5 $, okangisa $100 mokoni na mwa. On souffre. Soso mwa mwa bapesi mwa stabilité, mwa ndako abwaki mwa ketcha kisasa, on doit lui respecter. Il faut respecter kiki abwaka, apesa, alongoli na torchon, aka torchon à l'époque. Oh yaya. Nabi na ye la dona, omoni moto amona moto akala na wa moto awa respecte eloko nini ozwa po mokili ebaki nalala yo na ogane yo nini? Oganye succès. Ntango yoyaka na ye, azali na bien te, azali na bien te. Ntango yoyaka na ye, azali na bien te. Motu nyonso akaneka bongo, eyaka nango problème te, olala osepela. Ah, eya mpasi na bana kinia. Kitoko. Santé bien, mama, boni? Kitoko. Even nayaki kutu na mposo se présenter te, po ntango natali ka profil, namoni bamoki eza yo. Yaya, tosungana. Ezala mbala liboso mpe asuka kokomelanga te. Yebisanga moto abima na yo soki na niveau amona niveau, soki ezala mbala liboso mpe asuka kokomela ngai su te, seke odepasa, seke oloba baraconta kuna epai ya Giewa. Soki obombaka ese epe ya Gike, bolalaka na ladona, ese yaki atunaki yo banyonso mpe. Yaya, yaya, bilo mosusu kokufa nango mpe oyebi, olobi na mutu te, okoti nango sa mabele. Olobi na mutu te, okoti nango mpe sa mabele. Bato bayebi te ke de carré peut-être alala na mutu songolo pakala. Yeya, bato mpe tokenda bana makeke masisi, mokili mpe eyeba mpe te. Toliaka, tomelaka, tovanda mpe linganga. Makambo na ngai na makambo na ye, mutu achacun so makambo eyebaka ba état d'esprit. Oh, bwa ba sans esprit bwendeni. Kokomelanga te, koprofite te mpo yogi aza te. Kokomelanga message, yogi ata aza na sa kunda ka mobali na nga. Ah bon? Oprofite, okende koloba babêtises, tokutana ya vite fait, okende koloba babêtises yo mwa. Aboyi te beke tokutani na vite fait, aboyi yango te. Abi tokutani na vite fait, zango problème te, tokutana vite fait. Kutu makambo nyonso olobana epesa yo bénéfice ani? Owaka na mposo détruire vie ya motu ka boye. Na comprena bino te, bajeune garçon boza mitema mabe. Efaka tosala no relation te, ko tokutana ya vite fait, tosolola ya vite fait, okende obeta bamasolo moko ya lokuta ebele ebele ebele. Nga na trompe, nga aza mwasi no mpona trompe. Ezala mbala suka mpe ya liboso osalela nga message, okomela ngai te na camarade no te, na camarade no te. Ata yoki akufi, kokomela nga te na camarade no te. So bozala na yebi, bozala na nga te, kokomela ngai te. Ezala mbala suka, na répété, na répété bien, naoloba ngo ti ata so nakufi, kotianga RIP te. Ya solo. Mama, déjà leo nakomeli oyo toyebi te, nateli no sali na respect po tona okomeli ngai nini, mais un nga na mpe bolobi. Komeli kala moma yaki akoti prison mpo bozongana to mpe bolala na lisusu. Ah, yebisanga na seven wana, bolala na lisusu to ndenge? Ah. Ela te, comprendre? Ntango gi atuna nga na bakolangana te, nabineki mwana mwasi oyo azali mwasi na ngai te, nalala ye déjà mbala moko na lemba. Eza vrai, ozolanga nango mpo wani faut assumer, ozalaki mwasi na ngai te, mais tosibana na lemba mbala moko déjà. Ndimaki bobima, est ce que obligé faut tondimaka tolalala na? Est ce que la princesse elionga, la princesse la donne azalaki obligé andimaka bobima? Azalaki obligé te, elle n'est pas obligée. Okoki kobokamana ndenge mabe, faut beta sono babaka. Après l'amour, c'est l'amitié. Bazu babiki après l'amour, c'est la haine. So tokabwana mabe, bino peut-être kenda na ndenge la haine, elle n'est pas obligée, oh. Leka. Ye mwana abenga ye na tuna ye, benga na panza osango. Nga ba genre ba garçon bongo te. O comprendre? Oyoka vocal moko lokola te, to monga te mwana vite fait. Ntango oyaka na princesse okenda kozongaka te. Tosibana ota po okenda na butu wana alelo. Na sikoyo ndenge olataka, bien le preuve. Tozala bato ko. Yeba ko respecter pe bato. Moto wana mutaka na yo yeba ko respecter ye. Tozo nayaki kutu na mposa se présenter te po ntango natali. Sikoyo nayeba mutaka na ye, nayeba mutaka na ye te, eza na rapport nini? Eh ba garçon, nayaki sala obima ya la donne en insécurité, elle est en insécurité. Aza mpenza na insécurité. So na condamné mpenza à 100%, hein? Na condamné à 100%. Omoni la donne akoki ko s'expliquer pa mobali, il faut ta non na makambo mosusu, barelation mosusu okondima yango mpo moto aboye. Est ce que ntango basilisaki na osalaki yango mpo na ndimi teke la donne azongaki la deuxième fois? Donc on a toujours des erreurs na vie, moto asala erreur te nayebi te, faut ozala. Na condamné mpenza à 100%, hein? Na condamné à 100%. Omoni la donne akoki ko s'expliquer pa mobali, il faut ta non na makambo mosusu, barelation mosusu okondima yango mpo moto aboye. Est ce que ntango basilisaki na la donne akendaki, la donne azalaki déçu te? Ntango mosusu na maloba na eloko moko boye, barelation mosusu oregrete na minute wana mpe pourquoi osalaki yango mpo na ndimi teke la donne azongaki la deuxième fois. Donc on a toujours des erreurs na vie, moto asala erreur te nayebi te, faut ozala nani. Erreur eza kaka ya okende na mbetu te, mais après akosola ntango mosusu avec le temps nyonso anenaki e wana. Mais mobali ya boye non, aloba na kotambwa na internet te, mais ozwa enregistre mpo obimisa après, intention eza nini? Tala yango bongo na basi na mwasi ni moko mpena akotala peyake mobali ya ndenge wana, c'est un gamin, amwana moke, aza immature, aza motu ebeba. Bato oyo bakanisaka mibali yango bazala na poto, bazala bango surtout normal. Non, misu motu esalaka malamu te po vraiment ata olalanga une fois, mama, eza raison il faut ka natambolaka partout nandimaka ke yo olalaki nga. Mama, bamisu bakutana, bokutani, boyokani, a tosali, et surtout ke boye ayebaki te ka obima na motu ayebi yo, bokokende ngo calmement. Princesse aza mwana mabe, princesse aza mwana mabe. Okotinda mpe moninga ya libulu, moninga mpe akokufa. Bafille ya théâtre, bosalelaka, bosalaka batest, bosala bapréservatif, maladi ezali, bolanda te nde biso toliaka. Biso ozala omona motu mosu asali 20 ans, 30 ans na maladi me na nzoto bino kuna bakisi eza te. Il faut se protéger. Tozokende na maladi nani bosiko vie spirituelle, bosangisaka baesprit oyo olala na ndoki. Mama, vie no ebebi kaka boye, hein?